JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto ya kolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa ebolinga bato ba congolais na ba français bandimi ye JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga oyo ezosunga mokili. JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote. Bandeko balandi ya JDK mopa mokonzi soda ya poto. Merci na patience, merci na confiance pe fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili. Bolimbisanga mpona mwa makelele. Bandeko émission oyo na yo salela vraiment sur le bagage africain, mais en particulier na yo beti lango c'était na ba congolais. Ba congolais et surtout les congolaises. Ba ndeko nanga ya basi ba mama congolaise na ye ko telemela bino li kabotali mfwengi. Ba ndeko nanga yi ba congolais, il faut beau changer ba mentalité. Il faut beau changer ba mentalité pour tout avancer. Nous allons dans le 21e siècle. Bande konangai congolais a obala mwasi. Bola nanga bien. Ya makambo ya soni auto mwana ba réseaux sociaux, yango photo no bilaka yango pour bato bazwa conscience. Abala mwasi pona masoko te. Bolimbisa ngai na terme parce que funa ba terme ndenge zali. Oya osala na ngai hypocrisie, oya osala na semblant te, o te yo zo ba bêtise te, yo me sante na ba bêtise. Yango fo ba mema na ndenge ya ba bêtise. Bande ko na ko se rendre compte, bande ko msia basi. C'est-à-dire que et loko est plus important pour na bango le na ba réseaux sociaux to mona. Ezaka ka sima na bango. C'est-à-dire que bazo mona so importance ya ilongi na bango te. Ba mona so importance ya mitema na bango te. Ba mona so importance ya ba vie na bango te. Bango ba mona kaka eloko ya relaxer na ba réseaux sociaux les enfwengi. Matalana, matata ponio. C'est-à-dire que ba mona kaka ke sima. Sima na bango kaka auto mona l'air nyonso mona mwasi a yepenza a otambola a pesika sima ba filmer ye tranquillement na mwazo ba mo boye na sima zo filmer ye oyo ke la PC concert bana ke te makambo zo sa eza na nzela te ya malamu te ya zo filmer na ye. C'est-à-dire que peuple moko inconscient, ignorant, mais peuple assemble dans le congolais azati. Peuple assemble dans le congolais azati. C'est-à-dire ba congolais lelo ba la basi kaka pona masoko. Ozo ke ndeko bala mwasi kaka pona sima na ye. C'est-à-dire que motema na ye oyeba te yo talika sima na ye oyo moya ba réseaux sociaux olobite oyo fona bala ye. Mboka liboso peuple ya bala ka mwasi kaka pona masoko c'est les Congolais. Jamais de la vie, jamais Mundele a bala mwasi pona masoko. D'ailleurs pe bon mona jamais ba vidéo ba Mundele o mona Mundele zo la tsa masoko. Et ça te kaka ba congolais, congolaises kaka ba laksa kaka ba sima na bino. Na ina ye ba sima ngwe bomba nini? Bobomba nini na sima wana o ezo benda ba congolais, ezo ko attirer ba congolais ti ba kenda ko bimisa ba mbongo ba bala ka bino. Yango ba mabala ngo jugu meladi parce que tango o mona na sima wana ayo comprendre que ezala ngona ba nye akimi na ye. Bande ko nga botika ba comportement oyo. Congolais bima na kata bizaleli oyo. Ba mentalité faut changer. On n'épouse pas, on ne marie pas une femme par derrière na ye.
ba fesse na ozo bala mwasi pona masoko. C'est-à-dire que bandeko na ngai makambo sala isa malamu te bandeko na ngai basi. Bozo ke ndeko ka ba butu, bozo lataka ba biloko na banzoto, o vimbisi na na sima, allez ozui caméra ba filmer yo na TikTok ye obwaki, oza ko attirer ba regard ya bandeko mibali bazo bala bino et en réalité boza na bino bongo te. Et on va pas les jours où me la sauter. Tant qu'on va aller comprendre ce qu'il y a sur les noms ba butu, ba bilamba pour la tarawana, ou je te comme na ba Amazon, et te comme na site toyebi et belé c'est fini. Ma pas les jours où me la té. Seul pays, seule communauté où va bala moisi, au bala moisi pour na bolingote, pour na kitokote, pour na motema te, au bala moisi pour na masoko. Oyo peuple ya ndenge nini? Oyo peuple ya motindo kani? Peuple mobimba, c'est-à-dire que ba maman mais pour me gana te ko changer ba maman congolaise. Yango eza nini? Eza nini? Donc yo pendo la muki na tongo, o tie penda ba make-up, o tie penda ba soin na yo, mais o pesi no ka sima na ba réseaux sociaux. Bon tambola c'est-à-dire na moni ba vidéo ba tindelinga ba vidéo ba maman ba tambola kaka ba laksaka masoko c'est-à-dire elo musubo la service ya teka masoko. Donc c'est-à-dire on peut apprendre mobali nini to bana nini na ndako. Une femme sage bâtit sa maison. Éduquer une femme, c'est éduquer la nation, éduquer toute une nation. Bandeko na ngai, makambo osala bandeko na ngai basi obo lakisa kaka basima na bino na ba réseaux sociaux. Boza ko éduquer nation nini. Et boza ko lakisa bana bino nini parce que bana bino obo bota bazomona kaka obo sala. Ba répéter kaka obo sala. Bandeko na ngai bo changer bizalélité, bo kola te ba mama. Et puis, nous avons remarqué que nous avons dit que nous avons mikolo na ba réseaux sociaux. Nous avons mikolo. Ba TikTok, n'importe quoi. Nous avons mikolo, nous avons 60 ans, nous avons 70 ans, 70 ans, 75 ans. Nous avons namoni mama moko lelo o ngai na age na ngai naza koluka kaka mobali na koluka mobali na TikTok oya linginga naza kolinga mobali oya ya age na nga ponga na sina komi mokolo na sina komi mama kasi naza koluka pe mobali ya age na ya génération na nga po naza na posa ya mobali mais mama so tali bia kuza na ba 70 ans ba 70 ans. Ba fongole TikTok na bana na ye ay côté na TikTok abandi ko le bana la bêtise. Maman 70 ans so comme balti lelo. Siko bino ba obuza na bango boya na ba 40 ans, ba 30 ans, ba 45 ans, ba moins de 50 ans, bo saka na libali. Boza ko la saka ba mfwengi na bino na ba réseaux sociaux, bazo bala bino na ba mfwengi. Ça dit ba bali yo pour na mas. Ayi komane no mutema ya mama Hortense na deka. Ozoyoka ba obala bonga pona ba mfwengi. Anita Molembek ozoyoka yebisa ye na Bundes ba komo bala ka basi pona ba mfwengi la mfwengi wetu kwendila mfwengi wetu kwendila mfwengi peuple ngana na monati boketu wa yambo ana raison. Peuple ongana na monate, peuple ya motindo oyo, peuple ya boingana na monate, peuple ya tikanika. C'est-à-dire, n'ébite sur les simango, esa abino nini. Mundi la koza jamais na dikanisike ake na ba réseaux sociaux ake na kisanika simanaye. Jamais mundi la koza bloko wana kaka ba congolaise. Ba congolaise motika makambo yo. Et puis bino obozo mona ba bloko nengo, ole mo supprimaka, ole mo luka ba yebisa ba ngona ba famille na bango ke motika makambo yo, réseaux sociaux za makambo yo te, eza na tina moko te. Bala bino ba ndeko na mwasi ba bala oka pona masoko. Ba bala oka pona masoko. Et masoko mingi peut to remarquer eza na ngo yango te parce que bozola ta ba buchu, o tsheba bo tonte ba bilamba, bo tonte ba biloko lokola
Malio Sombo, c'est-à-dire, vous avez la sonité, oyo peuple ya ndenge nini, peuple ya motindo nkani, peuple ya bololé boyengana na monate, ba mama ya ba bololé, oyo bozo la tsaka ba masoko. C'est-à-dire, si on continue par les réseaux sociaux ba congolais, na ba TikTok ba congolais, na YouTube, au moins kaka basi la plupart bao baluka kaka bao la tsema soko, bao la tsema masoko, bao la tsema masoko. C'est-à-dire, ya zo mona ke yango nde libala. Amona masoko nde libala, oh masoko eza libala te bande konanga yi. Libala ezali, il faut deux personnes bolingana na mitema boza na dialogue mabeto malamu boyiba nini ya kobongisa. Mais oya biso to kanisa ke soko olakisi masoko na yo ba yo balo pona masoko ba olingo pona masoko et bazolinga bino pona masoko et mabala esa même pas un mois parce que les papa yo fongola ngo atali yango amoni yango ke yana ona banye eloko eza na hotel na kati. C'est-à-dire cerveau na yo eza nango zéro, cerveau eza nango ya kopola. Ya Féroce Lomeka na Défense Paris na 92 na Hauts-de-Seine. Merci oyoki leki na yo nazaka ko aborder ba sujet pour na bato ba conscience. Chéri Paul na Merbo na Chartres na 28 na département ya Eure-Loire. Leki yeyo. Merci na ba commentaire na bino, merci na ba conseil Chéri Paul na landaki voice na yo. Merci na bana kini oyo bazako linga soda ya poto po na yo kike voilà soda poto na kini donc bazako lobela bo lobela kaka to saka boulot nzamba lingina sunga bino la lingina sunga bino yango na yebisa bandeko ya basi botika makambo ya kolakisaka basima na bino ekofutaka bino loko moko te ba mama wana nyonso tu bozanga kate na église yango na ngomi tu na ba pasteur bomona ba ndimi na bino ya basi wana te na ba réseaux sociaux na ba TikTok bomona bango te bongo benga na bango na église te ba pasteur bongo te na makambo te na suki na nga awa na ebandi na lobaki le seul pays au monde oyo ibabala basi ka pona masoko les Congolais. C'est-à-dire on bala c'est-à-dire quand ya mwasi oyebi no kuduté kaka masoko na kayo zomona na vimba we voilà ezako attirer yo yango ke na tina libala ande kona ngai bo bala pona masoko ba congolais bo mikana ko changer bizaleli ba mama congolaise bo mana kata buzoba vous êtes des inconscientes des ignorantes et mingi pe ba bololé ça veut bien ba bololé parce que moi si so la saka simana ya azane bololé pour une femme qui se respecte à ça bloko ni monati pour ba mindele a wizate to mon va pas ba congolaise makambo to mon na communauté congolaise mambo ya soni na mawa peuple ya mawa peuple abungi nzela tevite so to sa ni na peuple yo peuple to zoluka to bimisi na nzela to zongisi na nzela abi bana buzoba mais au monde kaka ba congolais ba linga kaka ba biloko wana kaka ba buzoba wana kaka ba buzoba ya omoni moyen to avancer exacté so ya poto na yo betaka cité apprendre ou à laisser oza na mato ya koyoka asala nini oza na motema kondima asala nini ngana zo bunda kaka po na ko changer ba mentalité ba anti valeur c'est-à-dire que cheval de bataille na ngai banda ba kusala ba émission na ngai banda ba réseaux sociaux banda na kota na YouTube na bundela ngai loko moko changement de mentalité changement de comportement manière na biso ya komoni ya makambo manière na biso ya se comporter ya kosala makambo eza yango te tokobundaka ti tokolongaka nzambe aza na kote na nga Hermano Eddie Minzel le chantre mon frère merci na acapella sala di pona sodana ya mikili yango nde bolingo na profiter pe na pesa pe mama Hermanita Elombel Elodie Mbelo ba bisou ebele et na profiter du sous na epsa na bandeko DFU oezali ONG association ya mama na biso Hermanita Elombel ils vraiment partout les femmes utiles
femme utile. Donc, ezali slogan, ezali association oyo, ezali kosunga bana ebele, batu ebele. DFU. En tout cas, na suki awa, comme la prochaine émission, bandeko nangai, bandeko basi, botika bamfwengi na bino evanda kimia. Botika bamfwengi na bino evanda kimia, parce que moi si eza masokote. Moi si eza masokote, bandeko nanga ba congolais. Na no clairement, moi si eza masokote. Boko tulaka parce que o kanitsaki ba kobala yo pona masoko, mais okende musika te na libala na yo parce que tango ba yo mona ba kofungola yango batali masoko makate na ona ba nie na ba fulu au moins on va le changer parce que masoko na yo trompa qui est parce que vous en avez ba ignorant vous en avez ba zoba peuple ya bololé boyengana na mona te na suki awa donc na prochaine émission ya boye ezalate soda ya poto JDK Mopao Mokonzi bo s'abonner na chaîne na biso ya sika JDK Mopao Mokonzi JDK Mopao TV JDK Mopao TV bo s'abonner belé bo s'abonner belé na ozela bino 1000 abonnés objectif 1000 abonnés avant de kotaka na 2025 na yebi bino opesa soda ya poto parce que naza wana pona bino nzamba linga inga nazala wana pona ya kosunga bino kasi botika bofundaka bolembaka baokangaka ba chaîne baolembaka soda ya poto mongongo baokangaka te voilà un bon esprit un quinois oyo aza na bon esprit un quinois oyo aza na cerveau zosala suki awa tokomi na prochaine émission ciao ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonuka TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.